Celui qui vient incessamment pour prendre sur l'église d'ici très bientôt sur la terre, Seigneur, Tomoto Kayo, na Pokwalelo, Lobela Bisso, les patrons de l'église et Saint-Esprit, Lobela Bisso, Fungola Mité, Lobela Bisso, tout ça sensible, na Makambolugo, Lobela Bisso, na Pokwalelo, Bisso, tout le matin, mais yon Lobela Bisso, Poto, s'est préparé, l'événement pour les ouvriers, c'est ça sur la terre. Pambola journée à l'élo, Pambola Moko, na Moka Tiki Nayo, message à temps de la fin, Pambola les visionnaires, oh, il y a 4 des 6 mois passés dans le nom de l'OT, Zara Bisso,
kimio za kati na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Tovandi. Bien aimé mon frère, ma sœur, les lots nous allons bref parce que toko tiana ba image et vous allez malamu. Les lots nous allons bela na kati ya mboka na biso Congo na obeta témoignage moko ya muke. Chaque église est représentée à Ange et Nzambe. Mais na kati ya mboka na biso l'église est belé ba Ange et Nzambe bazate parce que il y a des serviteurs de Dieu qui aiment et belé parce qu'ils trahissent Nzambe. Les années qui na 2012 on a compté na muke na témoignage. En 2012 je na kendaki na moi Nicolo mais là on a le témoignage plus. Après, il n'y a pas pasteur Wallo, nous avons le ministère de combat spirituel, nous avons plus proche de David Olangui, au moins maman Olangui dans le ministère, nous avons pour conduire ma caméra. Alors, nous avons en 2012, nous avons partenaire de l'église à pasteur Wallo, nous avons évangéliste, nous avons 21 jours il y a prière, alors de 6 prières, nous avons eu na sisi misala kati ndako na bandi ko se préparer donc il faut moi bisinga babi nanga il faut là 16h mutalala ka 19h 20h 19h mais ngai comment na bolala 16h balobi nanga il faut olala na sali résistance pongi bando elanga makasi na ko o pongi abona na kufa oli kauni na kangi fenêtre na kangi ba porte ndako na ngai na prier na sali ba repentance na lali tant na lali na sia pongi na molinda ko mobimbe komi pembe basani banzungu na komi ko banga na molinde ange ba kitena na ndako balobi yo oli ko sala Nzambe devant à l'époque nazalaki chargé de mobilisation ya Vital Kamerhe à l'époque na travaillaki mamba politique mingi mamba président Kabila à l'époque alors appel les gens il en a depuis 2000 mais azako boa kisango pona lukabiloka mokili mituka ma part au point d'azur. Après les gens, ange bazar qu'on visiter na mais la bois qui s'en a zone d'agaraté. Mais mon colonne les qui visitation souka. Ba kiti na ndako na ngai na mol de ange ba kiti. Na bi o lika munini boy. Ba bi o lingo sala Nzambe te pourquoi? Depuis que Nzambe bengo depuis que lingo sala Nzambe te ba tindi biso to ozo na mission spéciale, il faut penser ça na mokili mobimba pour na ko popa événement Christ. Amen. Moko siminga loboko moko siminga loboko tomandi ko matana bango ndenge na laki na cousin na bimi na kati ya nzoto na ngai tobandi ko kende pam to tiki globe terrestre tant to tiki globe terrestre tobandi ko kolanda 100 ans tant tobandi kolanda 100 ans pam to ko pembe na 100 ans to dévier sur 100 ans to leki entre 100 ans na globe terrestre eza distance moko mulai babitala mokili amno kuna bulu moko ya muke molili makasi molili na place na oti ya molili ya place oti na mokili amno ya ngona tango to leki sanza to balisiko kola étoile eza musika to mona ka muke wana to komi pembe étoile sala kola poule soko pusi miss no pembe na poule okotala mote tango to komi pembe étoile na tuli oyo lumière makasi bonine bébé singa babina étoile bomona na mokili na bino yango eleki sanza na mena bi amo étoile ezaka munene boye tango to leki étoile to pousse de subuke to ko retrouver la 3e ciel bisika yeso preparaki place ba seba binovanda makamona mona kuna eleki somo première bandi ko laksanga no babiminga inano na tableau moko munene babina matola soma kambo sala ba fungoli tableau wana nalo bandi ko laksanga bote na za ko kota na basi babandi ko laksanga place na zalo ke na hôpital ko longa basi bazemi dans le monde la vie na fisque 3 4 basi bazemi bandi ko laksanga oh comment bien ko babilo ko ndene ba ko pesa ngai secret miche za na 3 couleurs mi balé limoka moko kendeza caméra nzambe balakisi ngai makambo naza kosala balakisi ngai makambo na ngo privé o naza kosala ba témoignage privé ya ngai moko apo bakotisi ngai bandi kolakisa ngai sikoyo bato basakrifie bato na kisi ya mbongo mama papa biloko ya mokili oyo tozoluka na si ya moi mituka mapango soko jeune na voie normalité yebaka jugement ya nzambe eza liboso na yo
makambo nyonso na vie tosalaka na sa Moïse a contrôlé. Chaque moto a un ange à komaka mabe na ye, aza na ange à komaka bolamu na ye. Yango na mokili salaka bolamu mingi na mokili ekosambela liboso Nzambe. Tokei bamemi na département bato ba sacrifier na kisi ya mbongo. Bato tout ba sacrifier bato na kisi ya mbongo okuta bango kuna bana mike mikolo o sacrifier mwasi o sacrifier mobali o sacrifier mwasi mwana na ye okuta bango balati ba badge. Par exemple ngala sacrifier na fait exemple bafle au moni bafle o sacrifier wana azozela bo samba na ye akona akomi bakomi awa l'affaire pour l'éternité awa bato nyonso ba sacrifier bato na kisi ya mbongo baza kuna likolo bazozela bo samba na bango abomoni bato ba sacrifier bato na kisi ya mbongo na mokili kabi c'est pas possible bato ba sacrifier basi bo kitisi ba sacrifier bana ba pesa bana banganga ba sacrifier bazola kisa makambo nyonso tout oyo nyonso na mokilo bato basala tomba la kisinga wana département wana bato ba sacrifier bato wana papa baki ko memanga siko place ya bato yo bali koka kosunga musala Nzambe te bala kisinga bandako ya bato bandako bato mususu sila te bandako bato mususu sila ya musoko ina kati église lingaka mbongo na yo osunga ka musala Nzambe mon frère ma sœur nelo nyonso na vie okosala lingaka intérêt ya Nzambe ezalaka ata ne fils que 5% intérêt ya Nzambe ezalaka soki Nzambe amoni intérêt na ye eza kati na yo akodéfendre ata liwe komi na porte akodéfendre yo mais yo linga kosunga musala ya Nzambe te bakopesa musala ya Nzambe boza négligent bakopesa musala ya Nzambe nga na lembi bakopesa musala ya Nzambe nga aza na tante. Bien aimé mon frère, ma sœur, attends, souka auto kominango. Même les serviteurs de Dieu na bombé entre guillemets, basa distrait. Ton commune attend, bato ba mi bongi, ça va se préparer mon frère, ma sœur. Tant ba mlongo linga na département, wa to ba diko ke na département, ya bato yo ba linga ko sunga musala Nzambe te. Bato ba tonga ba sunga musala Nzambe okuta ndako na esili. Koto ba ndako ba to esila te, koto ba ndako esili pourquoi? Alors bi koto batanda ko isilité baza trop négligent musala Nzambe awa l'église basunga musala Nzambe te banda kuna bonza moké mokola kokufa asala ki bala musala ki Nzambe mais asunga ki musala Nzambe te tala personne nda kuna wafana nda ko isilate mais kuna kuna abi kuna place wana bato batongela Nzambe ba pesa ba mbongo na bona musala Nzambe ba partenaire na kati église basunga musala Nzambe tala banda kuna bonza ngesila. Bien aimé mon frère, ma sœur, ciel est la réalité, enfer est la réalité, vous avez constaté. Ce qui est koufisa Yesu Masia makambo ke komona na ebisa pardon na supplio na toutes les forces pesa vida na maboko Yesu Masia. Na tena suka auto komi na ngona zo ebisa kala mingi te zo quitter terre. Kala mingi te même bato ba kufa va biso do botama. Bazo c'est l'événement Yesu Masia oh très bientôt de zo quitter terre. Bato bazolo ba balobi ah maté ya ona kina kote ya bato. Toyoka déjà makambo na Jésus qui se réveille bientôt. Non. L'enlèvement de l'église, dans l'événement Jésus-Christ, c'est deux choses différentes. Jésus-Christ, ça pour Israël, mais l'enlèvement, c'est pour la l'église. Remise et reprise, c'est entre Bisson et Israël, Bisson, tout le monde est Bisson. Tous les prêtres, il y a Colombo. Ce qui est sous ma scie, mais 2012, l'enlèvement, il y a Salamana Moké. Dans 2012, on a besoin de plus de 4 fois, on a Zaki Licolo. Kuna likolo ezaki somo ba ange bazaki kabo ba ange bazokima ba ange bazokina gauche nini wana ba domoni makambo te kola so ba ange bakomi troublé donc kelelo se tombo mi likolo bo Yesu afuka meli papa na ye non kozo batusiko te maman moko azana kingasa na suka tiki kindoki te papa moko azana kati ya bandale kuna akota na kati ya baloge ba science okite nana bongoli motema te tikela ngaita na pesa bango sultan bato se convertir dans l'église et c'est là qu'il est en 2012 2012 qui Yesu Masia te mais mon frère ma sœur yonanga peut-être tomato mato éviter ce tomato monana bien aimé na Dieu bisayo makambo eza ebele toki na département bato basunga ka musala Nzambe très bien bandako se sila batonga batia biloko to na kati eza lokola nde to pesa ka garantie ndako okuti ba pesio clé okuti ba tilo ba couleur ba bonso makambo ndenge moko na administration Nzambe de ezalaka zamba za na administration moko to tia kate soko tiki poso oyo soko kufo tiki poso makambo ke ko mona mon frère ma sœur
Nebiso ke eloko sisanga posa biloko mokili. Ngai moko nazaki na posa biloko mokili na kota ba science au guide na makamebele. Depuis balakisanga makambo wana en tout cas na koma epé na réserve. Mange nzota za na ba faiblesse mais na koma na kobanga mokili kobanga. Balongoli na département wana bato batongela bato bandako. Tokesu ba meminga na ndako moko boye. Na ndako kitoko ndako kitoko boye. Babite kolanda ndako kitoko wana te. Jato fungolo biso, ba fungola na biso boye ndako makila. Na kile ndako makila bopona nini? Alobi ndako mo ndako kitoko boye. Mutu wana tonga ndako wana na makila ya bato. Asakifia bana bike, asakifia mikolo, kulula ndako kitoko wana te mais asomba yango na makila ya bato. Na bi c'est vrai. Oh, ndako kitoko wabi oui, ndako kitoko mais tala ndenge makila za na kati. Makila bato zo ganga butu na moyi. Makila bato za ko ganga butu na moyi. Chaque mutu so zo sala prière na ye. Et ça na bato na bato passer na ba département prière. Mutu so sala prière ezo bima prière na ezo kende milinga ya pembe, mususu milinga ya rouge, misisi milinga ya noir. Na bi me bongo milinga ba singa siko différence, milinga ya pembe za nini, milinga ya noir za nini, milinga ya rouge za nini. Milinga ya pembe bato batambola na kobanga nzambe, bina bongo za ka sanctifier tango nyonso, so ka zo sala prière. Ba ange nzambe bazo vérifier pour tout le monde bazo kengela ye. Ba ange nzambe bisika no sozo tambola bazo batela ye. Ba ange nzambe bisika so boke de prière les exaucés. Et bon prière, bon nani bakila oyo. Milinga ya rouge, ya rouge. Milinga ya rouge ezali motoyo vine mobimba osambela l'hypocrisie, osambela nzambe azana ba science au kit, azana ba tarsiman, azana ba portefeuille magique. Ce qui a sambela milinga neza ya rouge nzamba pesi mokongo et bon milinga ya noir milinga ndo ezaba bandoki bato babomaka bato na butu mais à église na butu la prière milinga nezo ki nzamba pesi mokongo mais milinga pembe ezaba bato batambola obanga nzambe ezaba bato batambola na intègre bato basunga musala nzambe soka zo sambela nzambe nzamba zoka lo sambo na ye. Bien aimé mon frère ma sœur na zo bisayo mukolo ba memaka nga lisusu na kati ya cimetière tokomi na kati ya cimetière parce que na kati ya cimetière tokomi na kati ya cimetière eza na soki bakundi mutu na poko nde tonga bakunda mutu bakundi mutu ngala tuli ba ange boye nga sur na cimetière toyino na cimetière makamboleka na kati ya cimetière otala makamboleka toza na lieu de tourment na lieu de repos bisika ba saint bakendaka bisika bato bakufa banga nzambe bakenda kovanda anatanda bazela enlèvement na lieu de tourment bisika bato basalaka mabe na mokili bakenda komona pasi tokomi na cimetière babimisi mutu moko boye babimisi papa wana salaki soka kufa soki wala babimisi ange ya diable abimi na fimbo ya rouge ya moto oya nzamba abimi na balance ba peser mabe ya mwana mobali ona saki na mokili ba peser mabe na ye mabe lekaki mingi makasi ange wana bitala makambo ezoleka ange wana simbi fimbo ya rouge ya moto aju ya bando benda ye abandi kolela ndenge nikotiki nga na kende abeti fimbo na fimbo ya rouge ya moto na sima bakomi enfer pour l'éternité abomoni bato bakufa à Saint Jésus-Christ basalaka mabe na mokili tel place ozokende démon wazana mokili moko munene lisu moko ake na kati ya lieu de tourment. Bien aimé mon frère ma sœur tokomi si tosaute quelque part bake kopese su mwana mwasi moko bazali korise quelque part bapese mabe na ye bameki mwana mwasi wana asalaki bolamu na mokili. Tant moi la moi c'est assez bola mon épuisé moi ange wana de la faire azo exalté tant ange wana raté abandi ko regretter na personne regretter au point azo regretter parce que azu était na 600% 95% 80% bazo ke na lieu de tourment na tango pasi mais 15% bazo kota na place ya lola bisika nzambe. Bien aimé mon frère ma sœur Jésus-Christ azo lela butu na moi ba pasteur bazo préparer ba na nzambe te batambola okati bato bazo kufa na masumu bazo ke na enfer bato bazo kufa na masumu bazo ke na lieu de tourment bato bazo kufa na mabe tala mort subite ne komi na bato tala ba AVC te komi ko bomba bato pa ça diable a essayé déjà bi muto sur le tigele temps a obongo la boté mo sambela mama ba kufi soko kufi na tawa no ibaki Yesu Masia te okosata ko se convertir comment to dépend to bimi na kati ya lieu de tourment
lié de tourment, ils ont la 3 dimensions de souffrance. Première dimension de souffrance, batokisa ya moto pendant combien d'années? 5 ans, combien de siècles batokisa? Deuxième niveau, bakobete au film ya rouge ya moto. Troisième niveau, ils ont la four moko ezakuna, four wana so bakotisi okuna. Ah, débat. Frère ma sœur, ce qu'on confie Yesu Masia, makambo ke ndoko mona. Soki ba beti au film ya rouge ya moto, ba soko kune saka passe na passe. Kune saka agressement de douleur. Passe. Beaucoup de mettre na main moto. Beaucoup ba condition na main moto to. Talaka main moto ya fufu. Ku fara sans Jésus-Christ makambo ke na ko mona na Jésus Sayo. Yesu Masia za ko lela parce que batuming ba soko fa 80% ba soko na lié de tout ma bisika ya pasi. 15% ya pamba bazo kena lié di repos bisika pera ba mazali yo kazo recevoir ba seno so bazo kufanasi ya mokili yo mukolo ko kufokende wapi mitala mala mukolo okokende na lié de tourment bisika bazo beta ba fimbo rouge mikolonoso ole mi fimbo rouge ya moto ba condition na maya moto batokisa maya moto toka elemba ba tu basa kuna ka kolela ole mi maya moto ba longole okuna ba kena okuna na fu okokimela wapi mon frère ma sœur. Okokimela wapi mon frère ma sœur. Et ça qui na 2009 fleuve Congo linga ko débordé et m'a débordé à cause bibembe ya batu. Fleuve Congo est débordé qui fleuve Congo zo mona wana. Et linga ko débordé ange gardien ya fleuve Congo a kokaka susté. Lui-même le Seigneur Jésus-Christ a kokita. Abisoki au débordé. Basenanga bazana moki. Batonga kufa plus de 38 000 personnes à Katia Congo. Et ça qui événement moko ya makasi ngo salama. Soki Yesu Masiate a quitté la Katia fleuve Congo, a calmé fleuve Congo parce que bibembe bazako boire na mai na kila wana zo kanga et lingako et do fleuve Congo lingako débordé. Chaque mai ba fleuve océan no monde akana et ça un ange gardien na mobatia. Moyen débordé exacté. Fleuve Congo linga ko débordé mais ce qui est sur Masia été mais fleuve Congo et linga ko débordé en moki. Bien aimé mon frère ma sœur. Na lieu de repos ici qu'après Abraham mazo recevoir batunion surtout mazo kufona sur Masia au mazo c'est l'événement élèvement au eza calamité sur la terre. Calamité qui le zo ko beta na mokili. Mokili ko ningana batu ba ko sala trouble na jeune lisayo. Ba cimetière ko pasuka. Ba accident ko sala mana ba avion. Bato bakufa avant biso to bota mabazo c'est l'événement na basana sa mabele yo ekokutelo wa événement munene wana toko kabwana awo boseli makamuno soto wana prépare-toi mon frère ma sœur bato basa musika nzambe même les serviteurs de Dieu na kati ya mboka na ngai Congo toujours tela bona kati ya télévision mais makambazo te toujours na temps miracle te toujours na temps bato babongola motema toujours na temps bato basa musika nzambe ba pousse la première Yesu Masia parce que toujours kende tokomi na temps mon frère ma sœur tenza mabe tokomi na poko tokomi na soir tozo sepelisa batu mingi toza suna temps ko sepelisa batu te tokomi na temps mutaza malade obikisa ye mutaza malade yozo sepelisa ye akokufa mon frère ma sœur les serviteurs de Dieu na kati ya mboka na ngai Congo bako samba na Dieu bisayo Seigneur Jésus-Christ azana kanda parce que batrahi à quoi sert autant de sabato belé na kati ya église autant de sabato belé et bon basa ko konza nzambe Zamba zana poster batu bi balé misatu babongo la motema bakota bokonza nzambe ezako ya Zamba zana poster fulu batu te Zamba zana poster batu basa intègre au baso c'est l'événement ezako ya bien aimé mon frère ma sœur na joie bisayo toujours toquer la katia toquer le kunda motuka ba okufa pona nini ah papa na lingaki mwasi na ngai mingi mais OK mwasi na ngai OK de bashini kozonga boy kisa kenda ko simba asacrifier ngai liwana liweza na cause na yango mon frère ma sœur soko lingi ozala protéger qui me pas Yesu Masia batela yo muta ko ko batela yo soki Yesu te mutu mususu azali te mon frère ma sœur soki Yesu abateli yo te oza ko batela za ko sala mosala ya punda mon frère ma sœur ngai moko na continue à témoignage personnel na ngai na longo na témoignage makamba la kisenge na songo na témoignage personnel na ngai tozaki na nguma mona kati ya famille la biso asisi famille mobimba e komi tour na ngai nguma munene na nani bo bazo la sanga nguma bibe nguma yo melaka moto de poani asa okei na kati ya famille la kisani il faut melaye nguma tali ngai
nguma banda ko landinga na komi quelque part na moni mutu mwabi nazo tika wa melo total tangwa tikinga boy nguma kaninga mbala moko nguma kangewo abandi ko melangai okay na saki na mbeli nguma bandi ko melanga bandi ko mela mutu na lala kina ya so bateke nguma so melangai nguma melinga nguma menga koti na kati ya libumwa nguma fandika buyoka batu bado sepela nguma osali bien ndongo melie osali bien aimé mon frère ma sœur combat spirituel existe dans une sao soko za protéger de Yesu Masia terre diable linga makambo te mais azé jouer déjà avec jouer bien aimé to soko na ba image nguma melangai na kati ya lipumu na mbeli yoka batu bazoloba nguma osali bien ndongo melie osali très bien ndongo melie nguma mutu alekilo lendo osali bien afwa kende donc il faut moi bisinga mbeli ozali na mona kati ya libungu bana uchuba na bana uchuba nguma tu na kati ya libungu ba mona kavo oh mais nguma ndenge bandi ko bina boy ozobina boni habité mutolo nazo ko supporter te oh comment nazo chuba nguma na kati ya libungu tu nazo chuba nguma kiko ko mela ye nguma sanzi na bazei osanziye mama Yesu sanzambe amen non Yesu sanzambe amen mutu moko tako batelo so Yesu Masia te nguma mela batu na famille me nguma komi ya tumu na ngai à cause de Yesu Masia et bon so nazaki na protection musuwa ndeo ya Yesu Masia et ngomo sala comment bien aimé mon frère ma sœur na tanto komi nango pesa vino maboko ya Yesu Masia Yesu atikali moke pona ko église na ye kala mingi te mokilezo ningana ekokutilo wapi mobali ko salate mwasa ko salate mwana ko salate les saliers individuels mon frère ma sœur il est temps ya ko tia vie chrétienne en sérieux il y a plus de temps mon frère ma sœur na sauter na parce que t'es athée na beta témoignage suka tokota na kati ya ba image tozakika na le pain on a biso wana tozoteka lopango babi olukoza mwana liboso sala ba dimanche toteka lopango bangapo ya son époque ba $300,000 bande ko na ngai propre tozaki 7 personnes 6 personnes bakenda kwa nganga isi ba ko lopango na bete kama il faut sacrifier la vie liboso bakena nda kwa nganga la bibo na sina sali makamno so calamité au kufa na comme na kati nda kuna ngai non te Yesu amobati ni malamu nazi ba menace ya mort ya masekité ba betinga ki bota ya butu mais nazo résister kaka Saint-Esprit abinanga kenenda ko kende ko prier na komi na kati ndako na vanda ba ndiko prier na bezo simbaka te o na mono kana okata motema abinanga lala na action makambo salama na prier na lali pongi na si pongi nazo kona za mbeto hôpital na lali na kati ya mbeto hôpital na mon 7 personnes ya bandeko na ngai babi nanga babi biso to ekotike bembe ya na biso yo to pesa ki pona lo pona biso zo tekama abi OK ça pas de problème babi mi bakini na moni 2 personnes makoti na kati wana bayi na cercueil na ambulance babi na koti na kati ya cercueil ngabi bino banani babi biso batini so mission yo respecter koti na kati ya cercueil na koti na kati ya cercueil na ngumba mi na kati ya cercueil bazipi cercueil bazui sikoyo cercueil na kinga na kati bakoti cercueil na kati ya ambulance moko chauffeur moko na sima tala séjour de mort soko kufi obima te soki basi ba sacrifier yo yango na vie eloko nyonso osala na vie lingaki intérêt ya nzambe ezala nzambe akodefendre yo akolanda même na séjour de mort Yesu Masia alandanga ti na séjour de mort basi ba sacrifier ngai à cause ya intérêt na zakati na ngai alandi ngai ti na séjour de mort atindi ba ange bazwa ngai kuna donc to komi na porte ya séjour de mort baby si ba géant baza kuna po bima so ba sacrifier na kisa mbongo oko bima ba géant bango ba se transformer lokola bato wana baza kuna lokola ba démon di bokene bembe wapi te bembo to si to sacrifier basi ba sacrifier ngo to kento kundaye porte moko ya monene batia ba na biso ke eza monite soko tiki poso oyo okoti na miso molimo azala na Yesu mon frère
Zala na Yesu Masia na zobondelo na Siplio na toutes les forces kotika Yesu ata 2 minutes de okufa. Na tanto komi nango. Bafungoli porte papa to komi quelque part au na cimetière bakiti babi bima na bimi. Oyebi biso toza ba ange nzambe. Atindi biso to ko sauver parce que oza na mission spéciale, oza na mission mondiale ba repeso ko panza sa na mokili bomba na mission ba repesa. Na bingai oui, yo bati biso to big sa. Tant na la moki boye. OK na la lipongi. Bon basi ba bomenga kala basi ba steka kinga déjà. Mais Yesu Masi atindi ba ange na ye, ba na linga tina séjour de mort, ba ki ba se transformer. Loko la batouana na bimi. Non, et c'est non, c'est un événement vraiment. Et ça, Yesu Masi, ça mutumo kwa sakana ete. Tangu sikoyo, bande kunangana sikoyo bakiye kuna babi oh. Mais ndenge nini mutu na biso to se sacrifier. Ah, tout le côté na séjour les morts. Mutu to sacrifier ka bibi balu. Ki ya bibi nini? Balu kangai bo na sina zonga kina bomoto. Kala tona la muki bona beti na monaka kokoko na kati ndabu na ngai. Na zolo na yoka kokoko na kina porte ndabu na zoka. Yoka le kina nga mwasi. Bandi kolela yena biso kufi yena oh bazo la nini yo mtu ngato sacrifier mona sa kufi danga ngana sa lobaki kufi ngazo ka bango taona fungoli porte boy oh oza bien na bitena na nga bien oh oza bien na za na ngai bien betele Yesu maboko ko betele Yesu maboko Yesu aza bien Yesu Masia aza bien na tuli ko mobe bongo sani OK toye kaka pote biso okuta suma malopango na malopango kitoteka ngabite makamalopango wana tiki parce que nzamba kambusu otiki pona moni ni nabite nazamba kambusu no sala malopango na tiki no makamalopango na osala suite bien aimé malgré le temps na ngabe dans notre témoignage mususu mais tout là dans nos films no boti la so film tout là la film tout expliquer nos film boti la so image yo seze nsoto katina yo bo moto na yo otinga causa le friancer na mokili uzo senga nzamba kangolelo alléluia a délivrer bo moto na yo pour te volume sa position katina yo dans le nom de Jésus bonne année pour la carrière yemi sansa yo seze bo moto na nsoto na yo e banda kotika yo tout te friancer charnel qui est conduit par les forces du diable par les démons qui surveillent tes faiblesses qui t'envoûtent au bout de l'erreur la vie toute la partie du corps que l'ennemi délivre dans toute puissance satanique au nom de Jésus que l'Éternel se lève pour toi pour te libérer de toute violence dans le nom de Jésus dans le nom de Jésus il est proche de toi alléluia azaka toujours pembeni na yo amen senga Saint-Esprit mikolo zali koya asungo makasi amen na mateo batei ozali bana te ozala kati na ye bonne na ngai Dieu Saint-Esprit soutenir yo que l'Esprit de Dieu te soutienne et puis yo combattre ensemble ozala crainte devant Dieu que l'Esprit affranchit ton âme nase ya makomi naza na kati na yango mpo naza mwana bilaka un jour nakokutana na yo Seigneur sunganga à travers molimo mosanto nakende libanda na yo te isa kondima na ngai natele mopepe libanda te nafisi elenga na ngai na croix parce que si on a choisi le pico à travers kulusu na yo nyusi kokisa maki na kombo na yo Yesu buya nyusi ya famille ya bato mokili oyo bayebi na zandani azobundisa ngai mpona bunga nzela na yo lelo Jésus ezokwea makolo na te au nom de Jésus-Christ. Et que le Saint-Esprit te soutienne. Il doit faire une petite prière pour l'église et un mot, il va dire, donc il a ses enfants, donc clôturer. Amen.
Vandina kembo yoku mama Yahweh, Yahweh yoku mama. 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 Shunga kangana tango ya pasi, yangona yemeniyo. Vandina kembo yoku mama Yahweh, Yahweh yoku mama. Vandina kembo yoku mama Yahweh, Yahweh yoku mama. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Vandina kembo yoku mama Yahweh, Yahweh yoku mama. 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 Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Alleluia. Amen. Hein? Amen. Yamoula c'est la prière, Saint-Esprit Singaï, malgré tes amours poussés, banane bazar un tatouage. Parce que pas tout bazar un tatouage, bazar un livre, moi comme nene, ils ont la mère et pas Satan. Tout le monde a mon bazar un tatouage. Mon lèvement, diable a pour réclamer. Nan a un tatouage. Soit un tatouage, on l'équilibre. Soit un beauté, tu prier, tu crier. Ngonga yango okazo pesa meli. Mutaza na tatouage azate. Tu prier. Les occasions malamu oyo nzambe azolobela bino. Bien-aimé mon frère, ma soeur, soko beta tatouage na vie. Ndenge à lèvres mais au salama d'ici très bientôt sur la terre, diable a réclamé. Bateau va bête ba tatouage baza musika ya Nzambe. Les révélations parmi les révélations de Ngai, diable baza na livre moko ya nene tatouage les Nzambe te. Mais soko beta tatouage zoka soni et tali yo moko. Diable a réclamé yo. Tant que toujours qui était calamité sur la terre. Tu prier. Dieu le Père, au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui vient bientôt pour prendre ton église d'ici très bientôt sur la terre. Seigneur, message est mis à pourquoi le Seigneur est à la gravé la captivité mais la mission mon Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Pour toi, allons visiter le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. N'attends ton commun à mon dernier jour, ton commun à ton qui t'était. Sunga biso to tambola kati na kobanga yo, sunga biso prochainement tokoyoka su makambo ya somo ya océan, tokoyoka su makambo ya somo oyo eza koya na kati ya mokili mon frère ma sœur. Seigneur, bate na bavi na biso, na bana na biso, na ba famille na biso, par le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tokomi na service offrande na biso. Donc tosengi d'abord basé pour ça soutenir Moussa Nzambe parce que tu dépensé beaucoup pour la petite séminaire. D'abord basé pour ça Moussa Nzambe. Tu fous ta bambon bateau de dépenser. Bah Moussa Nzambe.